soyemba wope kisanga te oyebite misika sabato ponanga oyemba oye soki na koma kosambela sambela wope kisanga te oyebite misika nsamba swanga ona sambela oye soki na koma kobina bina wope kisanga te oyebite makambo nsamba sambelanga ona bina oye sambe na sobinena aza nsamba mosolo oyo nasako ye yendisanga libela sambe nazoyembela aza nsamba mosolo oyo nasako te yendisanga libela lelelelele naningi mobala oyo mobala oyo naningi mobala oyo yesu aza nsamba ayoki bosenga na nga nsamba kapasa ye ayoki sije na nga ye nsamba ndonde nazalaka loba te apesinga loba natambolaka makolo lelo nakomi na motuka ngaioyoyo nazalaka kobala te lelo apesinga libala apamboli nga yeso yeso apamboli nga yeso yeso Oh,
Allons prier, mesdames et messieurs. C'est vrai qu'il y a quelqu'un que Dieu a choisi ce soir pour nous dire la prière. Cette personne, nous l'invitons à pouvoir nous rejoindre pour que cette prière sanctionne les débuts du commencement. C'est lui que Dieu a choisi ce soir. Papa, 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 Dieu vous a choisi, papa. Papa, venez nous dire la prière. Papa, papa, Yakosa, Bela, papa, papa, papa. Voilà, papa, t'as nazali koya. Vous allez kokanga miso na miso. Tout le monde a papa nenga. Ah, papa, y. Maman, vous tenez, comment vous allez vous prendre? Hein? Aujourd'hui, on peut déjà vous en aller au vent de vous. Vous allez arrêter? Ah, maman. Ah, maman. Père Céleste, au nom de Jésus, nous vous sommes infiniment reconnaissants pour ces sangs que tu as choisis ce soir, le sang conjugal qui s'unit ce soir pour la gloire de ton nom. Voici, Seigneur, que toi tu as uni ici et des mariages et que tu as dit que personne ne s'est passé et toi tu as uni. Nous avons la sagesse, nous avons la gloire, nous avons l'intelligence, nous savons ce que tu as fait, Seigneur. Et nous boutons loin de nous tout esprit qui ne confesse pas ta Seigneurie au nom de Jésus. Nous commençons, nous cheminons, nous allons achever cette séance de mariage en rendant gloire et honneur à ton sang et à ton nom précieux. Nous avons ici. Que ceux qui sont encore avec prière disent merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Ça te dit bien? Mesdames et messieurs. Merci. Merci. Madame Amelia est née à Kinshasa le 11 juin, la même année avec Maman Mouilou de l'église Kimbangiste. J'appelle pour vous M. Malongo Makwena Faustin et Madame Ndona Sundi Thérèse. Vous êtes où s'il vous plaît? Papa Faustin, Maman Thérèse. Bazala, s'il vous plaît. Bazala. C'est bien. Mettez la maman au remarquage s'il vous plaît. Merci papa, merci à maman. Madame Louaou est originaire du Congo central de Makété. Elle est une entrepreneuse. Elle est chrétienne. Ce qui au CPI n'a yé, à Toza et à Yé, Bete la ma boko makasi. Bete ma boko makasi. Vanda na mwende na yo mama. Umela seko na seko. Satana mekate. Avec un gogo. Mesdames et messieurs, j'appelle pour vous le président de la République des amoureux. L'homme aux actions concrètes. Un anglophone francophone. Un beau gars. Il a le charisme.
le 24 janvier, la même année, avec Papa Simon Kimbangu. Mesdames et messieurs, j'appelle pour vous Papa Loua Oukandi Simon et Maman Kongolo Philo. Papa Simon, Maman Philo, Papa Philo, le nom de Gandhi me rappelle la patronne à Bellevue, l'autorité morale de famille Libota. Monsieur Christian, originaire du Congo central. Bango na bango, beto na beto, yandi kaka, ba ouve. Après avoir suivi un cursus normal d'études, avoir suivi un cursus normal d'études, il a le master en informatique, administration réseau et gestion des bases de données à l'école supérieure des métiers d'informatique et des commerces ESPICOM aussi. L'anglais, couramment français, couramment kikongo, couramment lingala. Il est un informaticien et il est chrétien. Alléluia! Oh,
ayoki mosenga na nga nzamba kapasa ye ayoki sujele nga ye nzamba ye nazalaka loba te apesinga lobango natambolaka makolo lelo nakomile motuka ngai oyoyo nazalaka kobala mpasi na nga kosabosa mpene yo na ye nakosaka nanga kosabosa mpene salela nga yeso yeso salela nga yeso ¡Suscríbete!
Jesus, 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 Jes
ayoki bo senga na nga zamba kama saye basi na nga bo sabo zambe na yo na ye na kosanga na nga bo sabo zambe salela nga yeso yeso salela nga yeso yeso salela nga yeso yeso salela nga yeso Longest Sangaya,
Shalom, shalom à vous les enfants de Dieu. Na pesibinombote na kombo na Yesu. C'est bien moi votre frère, le pasteur Israël Nash. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. Naza responsable ya Ophelina. Jésus est mon papa. Na ye liboso na bino pour na représenter bino bana o bozomona na bilili pe ba difficulté toza nango. Na bandaki musala o ça fait longtemps ya koboko la bana selon ainsi dit l'Éternel. Mais ba difficulté les amingi difficulté ya loyer parce que tozo fouté là et puis difficulté au fouté là bas na Minerval pour to chute au bandaki to pesa qui avance mais tikali ndambo nazo banga ke bana oyo bakata classe ba koma nango na sukate. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancer message oyo na batu nyoso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili bana oyo bozomona na bilili ndambo na jeune rompengaba ndambo victoire ndambo limete et puis ndambo l'état pesengai pona bande ko langa nyoso ba congolais bobi ba réalité nini to passer nango na mboka soki nga simple individu na ndimi ko zwa bana oyo na bokola na ainsi dit
l'éternel. Ce qui l'état s'est décidé, tout le monde a souba fazer dans Zelaté. C'est difficile, il y a aussi un grand moko. C'est pour ça que nous avons lancé appel na bananyo swanzambe pour la classe ya bana oyo pour la loyer na bango kolata pe kolia na bango na osenga na bato nyonso baza cœur sensible pe baza na motema kosunga ba sunga biso pe ba salisa biso toza na commune ya Kalamu quartier Kauka référence ya monene tukanga mina université Kimbangiste aveni kombo nango eza marin numéro 16 numéro téléphone na biso pona bato balingi ba contacter biso pona ba détail mosusu eza plus 243 89 72 32 229. Mais dans les termes oyo ya Grace Mandela la pétrolière boyebake eye na idéologie sika donc soki papa do mama avali kopela awa na kati bakini komitungisa te ya kotinaka mboko na kini kaka soki obengi na limero oyo oza mobimba ndekoyo na kini akozwa soin de santé gratuitement na klinike misunga batyeli bino wifi ya opele susuke bazali na internet au debi donk soki ndeko na yo avali kopela olingi oyeba etat de santé na ye okoki kobenga ye sali kukuma ozwa ata interférence na nzela mama boni santé na boni bie soki ndeko na yo azwi okasion ya kozwa baswin na mitolite misunga yebake kuna na ntongo oza mobimba na petit déjeuner mpe na kokwa yebake banive ezali mpe na point po okolia okondima teke ozali na hôpital bazali na basali ya opération sans oublier tete oculeur donc oza mobimba ke na midole misunga ekosalaki misu na yo ezonga lokola na commencement na klinike misunga bazali mpe na dentiste mino ekozonga tumupia misunga batretaka mpe katarak yebake okomona pepele ya mbetolo lokola kaka éclairage public ya new york misunga kasante sikali tala na klinike misunga oyo ya Grace Mandela la pétrolière eskeme ezali ezate José Baila na tosolaka na bana na ngai ti bana bade otinde ya ngai biloko na zwa si biloko ejo okoma te bazali na mboka nini bazali na france mosusu aza na belgique ekomaka te me bazali kuyiba nalembi nalobi na france na minute oyo agence ya sir eza moko na france lokola bango baza na france agence na france eza na rennes précisément na rennes JB service JB service hotelelo ekomi international tata na ngai zimbe servisi merci taa biloko na ngai obengenge bana batindaki ndenge mpe biloko ekomi ndenekani soki mo aza mondele te José Baila aza mondele te aza kaka kongole lokola yo na ngai nayimisaki yo zimbe servisi eza esika ya kobunga te na france eza précisément na rennes banimero ya kobenga yango wana oza komona awa na kisasa eza na saint therese na nzile soki kaka moto akomi na saint therese na nsima ya station directement soki atali kaka boyi mbala moko jibe service epai ya José Baila en plus eza kaka na kisasa te ezali na province ezali mama marizane ndeku na ye ezali na congo central ezali na mbanza ngungu ezali na kimpese ezali na kisantu to na boma to na mwanda soki kaka abengi na aba numero ezali awa bakokutela ye biloko kuna meme voi meme na lubumbasi zuba servisi bozala na zansi moko ya sisi ebowakasi soki kaka na ngambo blaza na tena baza continua zuba servisi ezakuna ezali ezali soki baneke angole nali te nango angole vezeni jibe service etale eza mosimo azuboanayeba na yo papa na nga monisanga loboko na yo nayeba na yo
mosantu yo monisanga loboko na yo nzamba lolo yo azosale azosale nzamba lolo azosale azosale Naipa na yo apananga monisanga loboko na yo Naipa na yo mosantu yo monisanga loboko na Samba lolo yo azosale Samakaba sangolwe azosale azosale Salilanga Yesu Yesu oh Salilanga Yesu Yesu Alléluia Yesu azana pour moi Kumba mana Jesus, kumba mana, chilubu. Yesu na mingi na tatu na Yesu. Papa na mingi na chumba ni sambalo na ye. Ngapena tatu na bonsa pena yo sabato. Yoka bose nganga sabaka basa ye. Yoka shije na ngaye sambalo. Nayena baba sinanga ibo sabo zambene yo Nayena kosanga nanga ibo sabo zambene yo Salela nga yeso, yeso Salela nga yeso, yeso Salela nga yeso, yeso Salela nga yeso, yeso Unela nga yeso, yeso Bona samela mwye Soke na koma kobina bina O
Obeki sangate Oye bite makambo samba sabenanga Bula bina buye Sambe na sobi nena Azan samba busolo Oyo na sako yembena Yembe samba libela Sambe na so yembena Azan samba busolo Oyo na sako teya Yembe samba libela Lelele lelele Naniki mobaloyo mobaloyo Naniki mobaloyo eso Asanza nene Ayoki bosenga nanga samba kapasa ye Ayoki sijena nanga ye samba ndonga ye Nazalaka lokate apesinga lopango Natambola kama kolo Lilo na kumi na motu kanga yo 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 Nazalaka kobalate Lilo apisi nalibala Apambo linga yeso Yeso Apambo linga yeso Yeso Apambo linga yeso Yeso apambo linga Apambo linga Chilobo Yeso loko tina apesi tina o Aloko tina e Asan zambe Yeso iyo aloko tina e Nalido beta mololo misika ezaliyo Beta mololo Wamba fisi di profet Bana royaume de Dieu Bana centre de réveil Ozo bouge, ozo bouge Obina kawa pie Kona pangola yo ingénieur ki On est ensemble Naye se longo tozo mata Tozo mata Tozo mata Mabe ya zambe za wapi soki zambazo pambola